To tondeli nzambe tata na nkolo msusu masia mpo na ntango kitoko mpe mokolo kitoko oyo nkolo apesi biso toyekola na ye lisanga. Tika nzambe apambola yo yo mutu obondelaka mpo na motei. Tika nzambe apambola yo yo mutu partageaka ba message na biso mpe bandeko mosusu ozo contribuer na bokonzi ya nzambe esika oyo motei alingaka azala mpo ateya yo oza wana ozoteya. Tika nzambe apambola yo. Alors, tolingi kosilisa mateya na biso oyo tobandeki koloba sur la sorcellerie. Alors, lelo mokolo miso asuka na poko ya kitoko oyo tolingi toyekola ndenge nini mutu akoki kokangolama na misala ya kindoki. Tomonaki misala ya kindoki eza ndenge nini d'abord todefinisaki kindoki eza nini. Et puis toyaki kotala mwa mingi misala ya kindoki. Toyaki komona nani azali ndoki, toyekolaki makambo ebele ndenge nini kindoki se transmetaka makambo ebele toyekolaki. Alors mutu akoki kotikalaka ndenge wana te, nayebi ke peut-être oza na posa oyoka sikoyo finalité eza nini nini mutu akoki kosala soki aza ndoki mpo abima na vie wana. Tika tobondela nzambe. Kolo merci mpo na mokolo kitoko mpe ntango kitoko. Yawe pambola ntango oyo mokonzi. C'est vrai moté aza limité, mais yo oza limité te. Tika yo pambola tango yo lo balanzela moté na kombo na Yesu. Amen. Alors lelo mokolo na biso suka to silisa mateya oyo tobandaki na oyo etali misala ya molili to sorcellerie. Lelo to koyekola ndenge nini mutu akoki kokangolama na misala ya mabe. Alors eloko ya liboso na kosepela mutu faut se poser question. Et sengeli mutu d'abord à se poser question. Parce que, pourquoi na lobiango? C'est vrai, ils en abattent belé les loyo, baza ko se culpabiliser à propos ya makambo ya kindoki. Et ça domaine moko, neza sur mutu ko lobelango mieux que biso nyonso, peut-être faut ala ndoki. Po oyebi kindoki zalaka ndenge nini, donc yo ko expliquer biso bien. To un sorcier ozaki pena sorcier solo abongola motema akoko expliquer biso mieux po awutaki na vie wana. Mais biso ba musu to kende kaka par rapport au Bible zo ebisa biso. Alors mutu esenge d'abord à se poser ba question po na koluka délivrance to kozala délivrer na misala molili. Mutu faut se poser ba question. Est-ce que réellement naza pena ndoki? Parce que eza na bato musu ba infliger bango kindoki, bazala bango bandoki te. C'est tout simplement parce que olotaki ngai mbala moko bandi ko qualifier nga ndoki. Ba mususu mutu mususu alati, ça se fait. Nga na fani nanga na ebelo kote mutazo longi nanga alati ale ayesu ko menace na machete. Alors tango mona nga nazolanda na machete na ndoto, donc tienga mbala mona classe bandoki. Alors yon a lobby que c'est important mutu avant ça la n'importe quelle démarche et sengeli mutu yemoko atala no conscience na ye. Alors Bible lobi na biso na mokanda ya 1 Jean chapitre 3 okobana na verset 20 kino na verset nango 21. Bible lobi, et si notre cœur nous condamne, Dieu est plus grand que notre cœur et il connaît toutes choses. Bien-aimés, si notre cœur ne nous condamne pas, nous avons de l'assurance devant Dieu. Est-ce que mon thème na yo zo condamné yo? Pour Bible lobi que nzamba ça plus que mon thème na yo. Est-ce que mon thème no penez zo condamné yo que yo zandoki? Mais balobi soki mon thème na zo condamné yo te, komi tungisa na yo te. Bien-aimé, si notre cœur ne nous condamne pas, nous avons de l'assurance devant Dieu. Ceux qui m'ont témoigné sont condamnés, malgré que bat bakoma ko latisa yo kindoki ya lukuta, malgré que bat bakoma ko bengo ndoki, tata pe mama, komi tungisa matezali kambo ya conscience.
Soko yeko na Bible na mokanda ya Job na chapitre nango 27. Soko tali na verset nango 6. Okomona kuna Job azalaki komitungisa mate. Donc Job chapitre 27 verset nango 6 Bible lobi. Je tiens à me justifier et je ne faiblirai pas. Mon cœur ne me fait pas de reproches sur aucun de mes jours. Donc, Job, ba camarade na ye tango azu problème, bana bakufi, bibouele nyonso kei, atikali ndengwana, balingi ba convaincre que c'est un pécheur, c'est un faux. Mais Job alobi, à se condamner qui était aussi longtemps que conscience na ye ezalaki ko reprocher le côté atikala ko se condamner ata mukolo moko te. Tata pe mama mutabangisa yo te abando bisuka koza ndoki ale yo pe se culpabiliser aussi isolé olingi suko fana na ba membre de famille te oke bo mama quelque part okomi mawa okomi ko banga bakanga ngai ndoki. Est-ce que conscience na yo zo reprocher de quelque chose po na lobaki ne bandeli lelo yo eza na mutumo na ba famille tozali 90% 95% bandoki. Batu nusu bakoma bandoki. Akoma ndoki pa salaka te, akoma ndoki pa akoma nesuka pembe, akoma ndoki pa umeli mingi, donc akoma ndoki po boye na boye. Donc, finalement. Alors, l'église peut mutezo bon mabiso, l'église est belée. Mutubazo beta sete ole ba pasteur wana bato mangomba wana basala ba séminaire sur ba kindoki comme ça bato ba yeba ba kindoki l'accès nini ezala ndenge nini. Si ya moyen pe boyebi ndeko moko azalaka vrai ndoki abongwana akoki pe koya ko témoigner l'église pona ko telsa ndenge nini basalaka misala na bango po bato ba comprendre. Mais tout ça ko infliger bato kindoki ya lukuta. Alors, ils ont les conscience, son conscience nous a reproché de l'autre côté, neko komitung samate. Mokolo mususu, ba memi, moi si moko libosa Yesu, o bakanga ki asala kindumba. Alors, koko ye kolango na Jean chapitre 8, verset nango 9. Tango ba na moi si yango, ba ebisi Yesu balobi, mobeko na biso zali, muto asali misala boye, azo mérité, ba lapideye. Pas na biso kindumba, en tout cas, toko ki jamais ko tolérango. Alors, Bible les hôtels sa biso, tango Yesu lobi maloba wana, ba ebisi e bongo Yesu lobi bon, na kati na bino, soki eza na mutu moko, na vi na ye, na sala mabete, azwa libanga, abamba mwana mwasi oyo. Bible le binabiso, quand ils aient entendu cela, accusés par leur conscience, ils se retirèrent un à un depuis le plus jeune jusqu'au dernier. Et Jésus resta seul avec la femme qui était là au milieu. Donc, Yesu alobi bon c'est vrai, mon beko elobi bon lapide moi sûr, mais ngana nina tuna bino motuna. Na kati na bino neso boyawa, soki za na mutu moko oyo na sala mabete na fi na ye, azwa libanga mutu liboso abamba mwaso yo. Bibelo bina biso, babandi ko banda na bilenge, kino na bamikolo. Mwana na mwana atamboli. E Yesu atikalaki ye na mwasi wana, pe Yesu alobaki na ye, ngape nazo condamné yote kende kasiko bandela lisusu te. Donc bakimaki pourquoi parce que conscience na bango et reprochaki bango ke bango pe bazalaka na bango ba faux yango na bakimaki. Donc nalingi na insister ne loko wana tata pe mama elenge mosto mobali po même bana 2 ans to koma ko benga bango bandoki bana 3 ans to koma ko benga bango bandoki to me bango na l'église bazo beta bango ba fimbu bazo genesi bango na makasi to melisa bango ba mafuta mbila ya huile makambu kili lelo yo.
Alors, yo peut ça chrétien, na tout na yo nan, yo za chrétien ndenge ni yo banga bandoki. C'est que foi na yo, et ça ma do follow. C'est que ça sûreté na muto yo ndimela. Pour nga, ça sûr na muto ya ndimela, que ce soit na dimension ya kindoki, en tout cas na olia yo. Pour yesu kati na nga elonga. To kombination na yesu to leo lekinzela. Pour ni yo banga kandoki, yo chrétien. Comment on a bandoki partout? Pourquoi les kandoki? Mousseleketa les kandoki. Alors, nous avons le basiko na yo tata pe mama, oyo na libota to baninga to na musala te sika musubazo bengondoki, ko se kipabiliser te soki conscience na yo, ezo reproche yo ni lo côté. On les a lokola po mi balé. Toi na po mi sato aussi sa matin na biso. Po mi balé, on a po liboso, ya mi balé zali. Ce qui réellement conscience na yo est délicieux que ça ndoki. O comprendre que vraiment ça na misala mabe. Ozala ki initié na membre moko famille, ozala ki initié na féticheur moko, ozala ki initié na ba livre moko, ozala ki initié na mandenge ni so. So reconnaître que non misala ki ndoki za kati na nga na pumbu kaka, na sala kabo. Alors avant banda démarche nyos. David a lobby na Psaume 66 verset 18. Si j'avais conçu l'iniquité, Dieu ne pouvait pas m'exaucer. Ce qui n'a bomba ki li sumo katenanga, nkolo akure ko yoka ngaite. Donc, na lingina memayo ne tapa misa tombala moko o eza confession. Mais, ce qui obombi, si j'avais conçu l'iniquité, ce qui n'a kolisaki, ce qui n'a botaki, ce qui n'a salaki li sumu, ce qui n'a bombaki, nzambe akukaki jamais ko yokanga. Donc, tant on reconnaît que vous avez ndoki, ko bomba yango te, bimisa ki ndoki na yo, pe tapi ya suka, Bible bina biso, tongitol bla pardon na o etali confession. Alors, Bible bina biso na mokanda à Jacques chapitre 5 verset 16. Confessez vos péchés les uns et les autres et priez les uns et les autres, car la prière d'un homme juste sauvera les malades, même s'il a commis des péchés, il lui sera pardonné. Botubela masumu bino na bino pe bobondela. Poli sumu ya moyenge benezaka na nguya ebikisaka malade. Ata kutu mutanga salaki lisumu wana ekolimbisela ye. Alors to comme na étape ya suka o eza na moi confusion na ofungula ba parenthèse a. Bible eza ko exhorter biso to confesser les somo les uns les autres. Est-ce que naza ndoki na yebisa ngo mutu na apeso réponse mibale. Suko za ndoki oza komituna na yebisa ngo mutu ba réponse mibale na apeso za oyo. Réponse à liboso na apeso eza oui. Luka mutu moko o partager na ye. Mais réponse à mi balé na pesio non. Pourquoi na lobi non? Na lingina expliquer pourquoi non. Parce que eza na batu na batu. Eza na ba pasteur na ba pasteur. Ba sali na nzambe na ba sali na nzambe. Pour lelo yoko sengo o yebisanga ke a pasteur musali na nzambe ndeko David nazana kindoki. Ngape sikonde ko David ole na bomba yango lokola secret professionnel na tika yango kati nanga timo ko na ko kufa po yamboli na salisa yo obima na misala wana ngatika na ko tokosila to kabwana yo na ndako ngabi mama en tout cas mukilio yo oyebi ke frère Mathias alaka ndoki ayamboli makambo nyonso ye mutasalaka boye Mama lobi, mokilo eza mabe. Lobi, akayebisa ngo pa muninga na ya confiance, mais ayebisa mutute, muninga na confiance, akayebisa muninga na confiance, ayebisa mutute, ti lobi kozonga na matoyi ya frère Mathieu, ke papa pasteur ayebisi batu nyonso ke ozalaka ndoki. Tala ndenge biso, tozo bomba ba vie ya batu. Biso basali na nzambe. Secret professionnel ezate mutu soka yebisio likam eza na makambo na makambo mondima yako bisayo pasteur na sente
Pour lobi ba yo tikele mwasi l'église de baroyeba. Et ça problème était ce que solé on a mwasi na yo. Tona ba membre à comité pour na web sabango déjà que non ta la situation comme les frères. Mais mouto ko biso likambu moko boye ezali que vraiment non et ça entre la vie et la mort. So muta lobi ba ko bomaye. Mais pourquoi tindia ke ndo lobango? To pourquoi yo ke lobango? Yango zomona bato baza ko se confier sous pa na biso te parce que ba pasteur toza polo mingi. Te bi ko protéger te. Mais or biso toza lokola la toilette, biso basel na nzambe. Toza lokola la toilette soka vandi afunguli munoko na ye ayambaka nyonso. Salita mundele koti ya mutu munde koti ya babe koti ya aveugle koti toilette abimisaka sekele wana te. Tika basel na nzambe toza ndenge wana. Soki bato bayeko yebisa biso ba makambo eza entre la vie et la mort, oyo koko boma libala, oyo koko boma mutu, oyo koko boma société, to yeba ko protéger bato po eza droit na biso. Donc dans le but oui oko yebisa mutu, mais dans le pays non. Il faut tala nana ngozo yebisa. Est-ce que kobimate lobby? Mais dans le but non. Tika yango loko le reconnaître étape à liboso ya confession, faut muta reconnaître que asali mabe a reconnaître de tout son cœur. Étape à mi balé o yambo lango que non nkolo na reconnaître le que ngai mwana na yo Jean nazala na kindoki nkolo na lembi misalo yo na lingi yango lisusu te nkolo kango la ngai otubeli lisumu na yo pe etape ya suka ya confession ozwi décision okosala lisusu misala wana te malgré ba menace na yebi bien misala wana ezalaka parfois na ba menace. Tango mutalinga tika ngo azalaka menacé. Ba mususu nde na ba kindokeza lokola magie. Tango azwi yango ba bisie mokolo kotika tokoboma yo. Alors siko azobanga kotika pona ba menace wana. Alors na étape yo soko za ne biloko moko ndengwana soki nzambe a inspiré yo luki mutu moko bien asambela pona yo pa protéger yo et ozelo moko malamu. Pour mutu aza kokangama yimo akokomi fungola te aza toujours na posa mutu muso ya kosunga ye. Donc délivrance mutu ko délivrer mutu za nkolo nanzela peut-être ya basali na ye parfois mais nkolo pa ko délivrer mutu posa na makoki pe na nguya wana sans leka na travers mutu soki à travers mutu ko discréditer mutu nkola ko sala ngo ye moko. Donc faut ça la convaincu nani okeno yebisa ye abonde la pona yo to mitika kaka na sora nzambe mona pena ko lingi yango te so ba ko menacer yo nzamba ko menacer bango ke okeno yebisa bato pe vie na yo comme susu plus pur. Alors na osuki saboye na recommander yo tanga psaume 51. Psaume 51 Kobanda verset 1er qui nous a verset 21. Psaume 51 verset 1 à verset 21. Okoye kola David asala kindumba abimina mwasi batu abomisi mobali batu asali makambo mabe tango musala nzambe ayeko yebisa ye solo po no sali boye David azosenga pardon pa nzambe a reconnaître mabe na ye azosenga nzambe apesa ye motema ya sika pe a renouveler molimo ne kati na ye non prière eza fin pona muto abungi nzela po zonga na nzela. Alors zoatan yekolango pesa la prière formule kaka oyo. C'est vrai to kondana bato mangoma mususu entre autres logo batabima kaka psom. Psom eza mabete. Ezate on se focaliser na psom mais psom zo pesa yo kaka lokola ba style la prière. Ba genre ni na malobo ko loba tango komi na ba difficulté. Kuna yo nzambe bangune nanga bambua bazingeli ngai. C'est vrai, bambua ni zaka bato. Tango za menacé na batamité mabe okosala ba genre ba prière ndengwana. Alors yekola prière ya David oyo na psaume 51 et à 21 otala ndenge ni afongola ki motema na ye
pozwa pardon ya nzambe ndenge asengaki nzambe acréer motema ya sika kati na ye ata esprit moko ezali bien disposé alelelaki nzambe mpe nzambe asungaki tika nzambe apambola yo nzambe akutana yo nzambe adelivre yo c'est vrai nazobondela mpo na yo pendant 3 secondes soki oza na foi malgré oyebi nga te malgré omona nga te minute oyo moko nanga nasala yo prière nga azocroire que nzambe akoko délivrer yo sans kutana osenga délivrance pa ya mutu moko. Reconnaître seulement, senga pardon, pe zwa décision ya kozongela ngo sote na sepeli na bondela pona yo kanga misu. Yawe ya solo yo za nzambe. Yo mutokela likolo na nse oza nzambe na bomoi. Yawe nga nani pona bondela pona mutu ya zana misala ya molili. Soki makasi wana yo te muto pesi nga yango. Nkolo yo yebi motema na ngai koleka nga moko. Oyebi bomoi na ngai, oyebi etamboli na ngai, oyebi misala na ngai, oyebi makanisi na ngai, oyebi bamposa na ngai, oyebi nyonso. C'est vrai, nakoko mi bombe pa ya batu, me pa na yo nakoko mi bomba te. Nkolo yo yebi nga malamu. Na ye na tango yo na kombo na Yesu Kristo. Kombo ezali koloba kombo nyonso bibelebe te na kombo na Yesu mabolongo nyonso ko fukama pe minoko nyonso ko tatelo te yawa za nzambe. Nkolo bibelebe na biso ete yo lona obuka ka meme siko lona kite. Na yepo nkolo olkango la ndeko nanga na kombo na Yesu Kristo. Bibelebe na biso ete bateka ki bino ofele penga na kobotola bino ofele na kombo na Yesu Kristo. Nkolo mukolo mususu ya saba yo bikisaki mutu pe batelemelaki yo lobaki ete yo salama pona sabate me sabe salama pona yo nkolo na kombo na Yesu Kristo tiko kangola tata tiko kangola mama ndeko nyonso oyo yoki na motema na ye pasi eta yibi ete misala wana tungisaka ye amona lokola zanango nga na bondeli na kombo na Yesu Kristo pe na rendre libre na bondeli na kombo na Yesu na rendre libre na bondeli na kombo na Yesu na rendre libre nkolo telema lakisa nkembo na yo bikisa ye yawe pesa lokumu na kombo na yo po bibelebe te mutu azwaka kaka oyo likolo epesaka ye likolo ezali bokonzi na yo ezali trône na yo tika to kangola yawe kangola na kombo na Yesu wazali nkolo pe mbikisi na biso to bondeli boye amen tika nzamba pambola yo na kombo na Yesu tokutani mbala sika amen.